Likambo ya somo ya pasi ndeko na biso congolaise aza na besoin ya conseil troisième partie. Papa wana atie mwana mal à l'aise tellement que mwana akoki lisusu te. Mokolo mosusu mama leki na ye ake mosala te. Kaka nde ezalaka na poto bakenda misala lundi ya dimanche te. Jour wana etombaki ke mama leki na ye aza na repos. Papa leki abimi mobali ya mama leki ake mosala. Bandaki kotala TV, avandisi mama bazali na salon abi ah maman, abenga mama na ye mama leki na ye maman abi maman na na likambo ya koswa no mama leki na biloba problème nini oza na problème oliaka te olalaka te abi te naza na nga bien mais yo moto oyaki na nga awa mpo naluka nasunga mama na nga na bandeko na nga banda na ya awa papa leki atiaka ngai mal à l'aise. Mama leki akangi mama elongi atiaka mal à l'aise asala ko nini atiaka ngai mal à l'aise aza na besoin ngai nakoma mwasi eh mwana asilisi kutu fasi kata kata kanga monoko solo wana ngai namemi wa po obebisa libala na nga oza ndoki wana milimo mabe eh botala namemi moto nalongoli na pasi po ya ko abandi mwana bimi mama leki zela nasisa kanga monoko na yo sino te nakobwaka yo libanda kutu te nakozongisa na Kongo aliboma motu esalaka bien te. Mwana abandi kanye nayebisa naza mwana moins de 20 ans abandi kanye esili nango butu ekoki balali ntongo etani ntango papa leki nazongi yaya ekomi susu atia mwana mwana alesi atia mwana mwana alesi mokolo susu mwana akoki te mwana acede akomi kobima na papa leki na ye. Soki mama leki akei ye na papa leki feti, soki mama leki akei ye na papa leki feti. 2 mois après kobima papa leki na ye ballon d'or akomi na zemi. Ayebisa papa leki na ye ngai nde naza boye naza ndeti na zemi ngai nazobala na ngai likambo ekomeli ngai oyo napanzi famille. Soki mama na ngai ayoki abomi nga, soki mama leki ayoki ngai na suki na ngai na sambwe nakosala ndenge nini? Papa leki abi ok comme yo ozobanga mama leki na yo nayoki ekotika yo obwaka ngunda comme ça okozala mosika na biso okosala vie na yo. Mama leki na biso no akoyeba te mwana ndimi nayebi te soki papa asalaki ndenge nini pa convaincre mwasi na ye kende kotika mwana abwaka ngunda. Mwana akoma kuna abwaki ngunda, Nzambe asali aboti azwi mpe mbala moko mokanda ya 1 an. Troisième, quatrième partie e story yango ya molai ye bandeko so bolingi yango intégralité boya na YouTube na nga kuna nde nasopi yango nde kosopa histoire oyo eza histoire vraie. Ye moko mokolo likambo abeteli ngai bandeko na ngai bofinge te bojuge te tosunga ye topesa ye conseil soki boyoki quatrième partie.